Naotanga na naotanga na parce que nakangaki yango bana nyonso na motu epesaki nga na okanda na novuzola mosusu na nzela. Affiche ya Efanjo navuzolaki yango na nini na koto nini na banlieue. Nakiti kaka libula ya metro ya banlieue bona mona affiche ya Efanjo nakangi yango kaka ezali na ba heure nini jour sake nakangi yango ma boye nabendi yango ma nakaboli yango ma nalongoli yango mobimba nayebi na ngai te soki nakabolaki yango nde nayebi kutu te soki bazongisaki yango après ngai ye so basala nini etala ye ngai te parce que kanda mo nazali na yango na d'enfer Rochereau namoni susu affiche ya Efanjo siko tellement bato bazalaki ebele wana nabi ah oyo bamona yango ndenge nabe liboma bon natika kaka Efanjo azali sikoyo oyo ya biso biso tozala te ya biso biso toza te. Nakita su na université, na université namoni susu affiche ya Efanjo na université, namoni susu affiche ya Efanjo. Sikoyo na mituna biso nini? Voilà. Na biso moto kobeta concert avant Efanjo, biso ata affiche moko, ata affiche moke eza te. Biso moko bagaulois, bagaulois ya parlement, félicitation na bino parce que tosalaki baflyer, baflyer bagaulois moto basali baflyer wana mpo na promotion ya artiste na bango. Donc nde baproducteur oyo bino mosala na bino bozwa non Ferre aza na bafanatike na ye, bafanatike nde bakosala nyonso, bafanatike na ye nde basalaka tout. Biso toyaka totyeka date, bafanatike bakosomba babiye na nani, tosala promotion. Donc na mbongo ya promotion bogoli ogoli d'abord mbongo ya promotion. Soki opesaki mutu mbongo ya promotion Kasai Production, okoyebisa biso koma mutu wana opesaki mbongo ya promotion. C'est le moment okoyebisa biso mutu wana okoatake nde mutu wana opesaki mbongo ya promotion. Yoka te concert yango tiaki ebeta na mwa nini? Concert oyo tiaki yango ebeta na mwa nini? Yoka te ebeta na mwa nini? Mois d'août, mois de novembre concert ebeta. D'ici là dans 2 mois la concert ebetami hein. Ubete kulutu moto atindi ye epa na biso lokola mabama yu arena, kulutu atindi ye epa na biso. Papa biso to ngai nakobimiso musomba, nakobimiso ma musomba. So kulutu moto atindaki yo oya tokobimisa musomba parce que biso toza na biso na concert na biso, toza na concert na biso eza na Kini kuna na Martyr. Totika na 2 mois mpo na ndula ebetama, naomona affiche eza te, nini eza te. Efanjo kuna makambo naoloba nakosa te parce que moi même je vu ça. Efanjo kuna na Paris kuna baaffiche na eza par-ci par là. Oyo biso ata A40 A4 eza te, oyo biso eza te. Oyo biso eza te. Biso ezalaka na Gaulois sala promotion, Gaulois sala promotion. Oui, Gaulois azosala promotion, Gaulois azosala promotion, Gaulois azosala nyonso alingi asala. Sikoyo yo moko producteur, eloko nini yango ozosala? Eloko nini na malongo osali jusqu'à présent? Jusqu'à présent eloko moko te ezali, y a rien qui est fait. Obimisi yo mbongo ya promotion te, ogoli mbongo na promotion yo moko. Promotion, mbongo ya promotion bobanda yango na nini? Mois de février. Mois de février. Mois de février, concert eza début avril. Hein. Toza na mois de février, totikali na un mois mpona concert. Mois de février. Bêtise wana boya na yango epa Ferre. Bêtise wana boya na yango epa Ferre. Bêtise wana boya na yango epa Papa Hervé. Boya na yango su epa bato. Yo, tala petit zonga na bo. Oto sona na ala kotiki gladiator na yo nyata yo kuba. Allez, kena bo. Zonga na bo. Eh, kende kuna. Kende kuna. Bêtise wana boya na yango epa Ferre. Petit, attention. Allez, zwa na ba billet. Elobi nango te ke Golo akomi eh, marketeur na yo. Golo aza mpo na Ferre. Golo azalaka mpo na Ferre. Boyaka na te parce que boza ba producteur, boza na ba bilo na bino, ba bilo na bino wana. Après boya tika ba Golo bano sala ya bino ba promotion, Golo ano sala elo nyonso. Allez, yo wana ofandi kaka obimisi kaka mbongo soki ya promotion. Efato, efato obeta après biso. Efato kuna ba publier déjà na Paris kuna. Ba fiche eza partout hein. Ba fiche eza partout. Ya biso ata A4 pamba eza kuna. Ata A4 pamba eza kuna. Yebaka lobi to na kosalela yo live Kasai production na kosalela yo live fo nazwa na obamba siko komamika siko foto na yo awa. Yeba na komamika foto na awa na komamika yo vraiment. Soki obandi kosala promotion te na mundibu oyo bozala na ye wana aya kobima. Parce que nga va mpo nayeba yo soki Kasai production nayoka masolo ya Papa Hervé hein. Epa kulutu kuna nga nayebeli na nga te so producteur soki nani soki nani nayoki kaka ke oproduisa kulutu kuna na Adidas Arena makambo na na nini na na yo nde producteur na bango nde oyo produit Papa Hervé. Ok, toboyi te. Siko promotion eza wapi? Promotion na yo eza wapi? Tama boyebi ke Papa Hervé alobaka te. Papa Hervé afandaka ndenge azotala bino eh. Ale bino apesa bobimisa sikoyo maseke na bino eh, bobimisa maseke na bino. Ba misusu oyo tozali na bango awa, ba misusu oyo tozali na bango liboso awa, ebandaka boye kaka boye. Oh non, bozala kimia, basala promotion. Ta boyebisaka biso so bozala bambongo te, eh. Tomiyebaka deja. Oba ba bio toboba te baozwaka bino, papa baozwaka bino, ye moko azofutaka makambo wana nyonso. C'est le moment toyebaka nano. Soki eza le padre ye moko moto afutaka biloko wana nyonso tokoyeba. Parce que nga na omona yango eza eloko moko nazo comprendre te. Non, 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 le padre non na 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 nini na minia minia le padre nano. Ye nde kolo masolo, ye nde moto abanda masolo liboso na bango. Ah, nga nga na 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 melisa mutu bibero te oyo nabondela mutu oyo non Mobutu tika aza producteur na biso lamba lia di lamba lia lamba lia soki osala mosala bien te nakolobela ye lamba lia papa asalela biso mosala kitoko ozwi biso ozwi le padre bakomi yo Kasai production présente Ferre Gola Accor Arena yo nde moto oza producteur na biso salela biso promotion. Na Denfin Rochereau, affiche ya Efandjo eza kuna ya concert ne ya Makelele. Oye na université, affiche ya Efandjo eza kuna ya Makelele. Okei boye, affiche ya Efandjo eza kuna ya Makelele. Sikoyo ya biso eza wapi? Ya biso sikoyo botia yango wapi? Ya biso botya yango wapi? Mais comment? Non, to c'est la mois de février. Promotion ebanda na mois de février. Ah, promotion ebanda na mois de février. Siko promotion yango ezala nini? Komemela biso ti ba stratégie oyo bawera asala yango promotion kuna. Bazwi kaka mwa pick-up moko bakei tamba na Champs-Élysées kuna na Arc de Triomphe, bazwi babaluki wana olobi promotion. Luvunu! Luvunu! Azwi kaka mwa piquet moko bake ntango wana Arc de Triomphe, bazwi babalusi na Arc de Triomphe, okiti na champ, après banda oloba wana promotion esuki wana. Luvunu! Luvunu! Ba promotion ya bana bitendi wana. Non! Ah, ekomi sikoyo bagolois bango moko, bagolois banoluka banobeta mitu, golois anoluka stratégie ndenge nini babiye kotekama. Golois anoluka stratégie ndenge nini babiye kotekama. Producteur yo mosala na yo nini? Croiser le bras, croiser les bras, croiser les bras. Ofandi na ndako awa ocroise maboko, ocroise no maboko, ofandi no otala, otala no, ah, babiye etekama, hein, babiye etekama, hein, bagolois baosomba babiye, hein, ah, croiser les bras, croiser les bras. Ya pasi, hein? Eza vraiment pasi mpo na bino. Ya ma pasi mpo na bino. Ba producteur oyo tozwa biso, biso okweyaka na babere, tokendaka na ba makambo moko boye ya biso, makambo na biso ekendaka tout droit te. Hey, makambo ya lepate ekendaka tout droit te, il faut ekende kaka na bambilinga mbilinga, okota boye bando motu echauffe yo, bima bo motu echauffe yo, osala motu echauffe. Mais non, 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 à un moment donné, eh, golo apaka ofanda afandi makimia boye, asombili kaka billet. Golo afandi boye, tosala stratégie. Golo, tosala cagnotte. Golo, tosala boye mpona billetterie. Golo, mais ya biso, eh, mais nayeba te baproducteur yango e, soki baproducteur oyo bazalaka ya stylo e, ya crayon e, soki ya nayebaka te. Chemin de Bondy. Zalaka biso tokweyaka na baproducteur kaka ya boye, mais boyela biso to stratégie oyo promotion osali na Wera, parce que natalaki ya nini ya promotion ya bino na Wera, na totala yango ya bino na Wera na wana promotion te. Luvunu, koyela biso kutu makambo wana te. Bozwi mwa piquet mo, bozwi botambo na Arc de Triomphe, bozwi bokiti na champ, après wana olobi promotion. Luvunu, luvunu, bapromotion mo epola, luvunu bapromotion wana. Luvunu, parce que so otamboka nango, okende nango na Arc de Triomphe, okiti nango, okiti nango na champ sikoyo na Champs Élysées yango, na Arc de Triomphe, Congolais nini nango akendaka kuna? Bacongolais ebele aso oyebi biso okende na Arc de Triomphe, oyebi biso akendaka na ye te. Bamisu bakendaka kuna mpo azoleka kaka, koleka kaka wa aleki kaka mbangu na Champs de, bakendaka na champ kuna, bakendaka mpo bakanga bafoto. Sikoyo yo ozwi pick-up, oketambusa oyo osalela Wera, oketambusa wana na Arc de Triomphe, okiti nango na champ, après promotion yango na epai na biso. Luvunu, luvunu. Epai na biso fo okita bachâteau d'eau, okiti bachâteau rouge, bagare du Nord, ozotambola babarbes, oke mpa ba, na basarcelle kuna, il faut tambola vraiment promotion ma ezotambolama kuna. Nango azobenga nga susu ya oyo. Papa, bozobenga mutu ya oyo. Eh. Oyo kindoki te na omona o. Ebana nde nini yango ebana nde nini yango sikoyo golois ti sikoyo eh, biso mo bi, parlement baosala stratégie eh, eh, bagolois oyo baza na, na france awa lobi réunion eza lobi ya monene na, à partir ya 18 heures réunion ebandi 17 heures moto nyonso apusani wana na saint denis moto nyonso apusani na 51 rue euh, de la légion d'honneur na saint denis mutu nyonso apusani na restaurant biso tu tokomi wana stratégie wana golo moto azobeta mutu sikoyo yo producteur na biso producteur na biso ozofandi bras croisé jambe croisé ozo azala nani kasai production aza mukongo aza mutu ekolo nini aza aza congolais nayoka so congolais ya brazzaville azolia eh, kokone mboto maboko croise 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 ah jps production eh, moni ba ba producteur ba producteur ya solo bango wana ba jps production bakufa ba producteur nde bango wana ozwi bato ba jps production ça ce sont des producteurs africains banda jps abunga tokomona baproducteur moko boye ya pata puna moko abima soki eh, one way soki one way soki one way soki one way bah, tu vois euh, bah, le Congo euh, le Congo euh, le Congo yo producteur mais bozali baproducteur ebele mais producteur moko balalisa ye kuna na kasho kuna na kini likolo ya makambo oyo makambo ya festikola moko alala na kasho eh. kini basakana nango te le padre ozoyebisa bino botambola boye mais yo olingi otya olingi oyo otya kigodo o oh, soit disant bazali bambila kimbila kuna emonanaki moko alala moko alala ye kuna na boloko eh. moko babeta ye balalisa ye ma na kasho malala parce que matoi mangongi eloba yango le padre matoi mangongi élimine balingi koyoka te bon yo sikoyo kasai production oye olongwe epa kulutu de la pante olongwe epa de la pante oye epa na biso oye na projet na yo tondimi projet le padre andimi projet le padre sikoyo mpo na biso bagolois totyaki show biso mpe bagolois misusu après concert oyo tofongola makutu eh? Après concert oyo ekoma lisusu te oh gaulois totia le padre pression tiela biso date oyo akomeka lisusu bongo nde tondo bwaka bwaka bino na ba panel parce que bino nde ba, ba provocateur ya makambo oyo bino nde ba provocateur ya makambo oyo sikoyo batie mpe date awa bosomba bolinga kosomba babiye te bino bato bana otyama makelele awa maboto eh, fo fara fara bozomonana susu te bokimi sikoyo soki tolobi tolakisaka biso nyonso nde tosawa golo ozotya makele osombi combien de billet lakisa biso babillet omona bato baomata te okomona bango akomaka non nasombaki nasombaki 5 billet nanga bando okomaka na naza na 5 billet nanga naza na 3 billet nanga bamisusu bamata alobi naza na 3 billet nanga oza na 3 billet lakisa biso ba billet tu peux faire capture d'écran osala o capture d'écran mbongo ya 5 billet osombi batyango na reçu na olakisi biso ata reçu ya 5 billet osombi kaka minoko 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 papa herve après ndule oyo après ndule accord arena le padre euh, pema pema vraiment pema eh, pema nanu ma le padre pema sisa ndako sisa mato sisa nda eh, nini eh, sisa maison blanche ozotongi ozotonga wana sisa na maison blanche na opema na yo zala no kimia pose zala na oma pose après ndule oma zala pose Kaka na kigolois ba traitre bazali, kaka na ba golois ba goloise misusu ba traitresse pe bazali. Toza tala mélange na mélange. Merci, merci pona pimbi mbi merci. Ah, on biloko ya spiritas. Eh, Nzambe. BG Mara, mata nanu, ozoseka nini? JPS aza na niveau te. BG Mara, yo tuna oyeba BG Mara. Kaka ba Gaulois, kaka ba Gaulois, basala boye, ba Gaulois, tosala boye, ba Gaulois. Toke eh na yena tuna question mama Sheya eh, Sheya ya mokonzi akenda wapi mama mama mokonzi mama mokonzi asali ya biso ba, ba t-shirt ya nini ya ya Adidas Arena promotion promotion na ye namona mama Sheya ya mokonzi akenda wapi azoyoka ye te Accor Arena azoyokana te nazo comprendre te balongwa ba gauloise Non, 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 non. Il faut kotelema. Golo na il faut kotelema. Matin olobaki non. Oh, totikali toza na temps, toza toza na temps te, toza sous na temps te. Bolobaki awa Jean, euh, décembre sila tolongwe déjà na décembre tokomi na janvier lelo toa le 15 lobi tokoma le, euh, le, le 17 eh, lelo toa le 16 lobi tokoma le 17 Toi na temps te, temps eza lisusu te, temps ekomi ya kokonte, temps ekomi mokuse. Sikoyo etikali ke ba Gaulois bango moko balosala ba stratégie, ba Gaulois bango moko balosala boye, balosala boye. Ebongo yo moto ozo produire artiste, osali nini? Oya osala promo, oya obanda promotion na, na, na février, obanda le quand? Le 20 février, le 20 février po tokota na mois de mars, un mois ya promotion. Pona esala nini un mois ya promotion na wana ozwi kaka nde omemaki kaka wera ozwi pick-up moko ozotambola na Arc de Triomphe okiti nde na, na champ après esili wana ogangi mpe oyo nasala nasalaki promotion mpona artiste Ferre eza ba bêtise. Na kanda wana na kanda wana mana université mana vuza ma eh, affiche ya efanjo na, na vuza na butu na naoleka nazwi na kiti na, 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 na rrb na université na kiti kaka boye na vuzi yango na kanda wana wana sikoyo nao raisonne sikoyo kasai production Kasai production, Kasai production. Na ba muni, muni a producteur na bango mwamba osala. Producteur na bango mwamba osala. Oyo ya biso non, ya biso banda lala na ye Kasai alia fufu masangu masangu ya jaune. Elalisa ye pongi banda biso kaka date wana wana azwi sikoyo azwi kaka elamba kaka azopopola kaka libumu kaka mopepe kota mopepe kota ah, bon ngai naproduit ferre bon bagolois baosala bapromotion baosomba deja babillet baosala sold out kala mingi te bon naya mposa kosala susu promotion te bon basalaka nde bamoni voilà. Biso ba gaulois, ba gauloises, ba gladiators. Bon, surtout ba gladiators kotya bango na kati wana te parce que biso ya ceinture ya suka le padre. Tya nde sikoyo ba gaulois na ba gauloises. Ba gaulois na ba gauloises baza mpona baza pona ya Ferre hein Kasai production baza pona Ferre baza pona yo te baza wana pona artiste na bango Ferre Gola ntango yo betisaki kulutu yo mona biso ba Golois kuna yo mona biso ba gladiator toye concert na yo toyaki concert ya kulutu omonaki elongi na biso kuna tellement ozwi artiste na biso na kombo ya Ferre Gola ozobetisa ye. Omoni Ferre Gola ya Michael Jackson na Congo. Ferre Gola aleki nanu ba musicien nyonso ba artiste nyonso français na koyemba. Ferre wana omonaka siko moto wana, moto yango ozwi ye na Congo kuna, oyo obetisa neti na France awa, obetisa na France awa ni affiche oni, na niveau ya Paris affiche eza te, zéro jusqu'à l'heure à l'heure actuelle affiche eza te, zéro. Na univers, na arrêt ya université na RRB na benda affiche ya Efanjo na na kata ngo ma na benda ngo ma vu na vuza ngo ma ikatalama mpata katikati na mosusu wana na, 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 na bendi mosusu wana na longola ma affiche ya Efanjo ma na bwaka ngo na poubelle. Kanda wana sikoyo na bi yango ya oyo baninga yango ebongo ya biso biso na tobeta na France awa. Ah mama Renata nazobosana kotindela yo message. Ah nzambe nga pe. Oui Gladys Kitona na, na kanda wana na kanda namona ma namona moko na université, namona moko na na d'enfer Rochereau, namona moko na na Bagneux. Ah na mais Efanjo oyo ma batie ba fiche ne par-ci par-là awa, mais biso tozobeta na mois d'avril, ya kobeta kutu na nsima na biso mosika, bango babandi deja promotion, biso tozobeta na avril la, mais biso affiche eza te. Ya biso ma affiche eza te. Na février su nazonga su kuna Paris. Ona kut ona tikaki na d'enfer na d'enfer Rochereau, so na kuti yango na kovuza yango mpe lisusu na kolongola na kobenda benda na pikola pikola yango. Na esprit criminel eza mpona numero na ngai te, eza numero ya ya Wero, numero ya Wero mpo otindela ye. Eza mama Renata, Renata, mama Renata. Naluka natinda okomela yango heure moko. Eza nini na Wero? Na février awa naozonga susu kuna na Paris. Nazonga susu kuna na Paris parce que naza na mariage le 14 février. Nakovuza yango. Hein? Titole bibanga banga. Nana nga okanga. To na vuza yango bakangi nga te bosiko solaki vuza yango bakanga. Yebi stratégie te. Nakovuza yango ma nakobenda yango ma vwa nde navuza ye na université ndenge mpe nakolongola yango kuna. Ndenge mpe nakolongola oyo na d'enfer Rochereau nde nakobenda yango mpe lisusu. Na banie mpe lisusu nabendi yango susu nakolongola longola yango na RRB wana nakolongola longola yango nyonso. Parce que ya bango ezomonana, ya biso ezomonana te. Ya biso producteur kuna alie fufua masangu masangu ya jaune, alie fufua masangu masangu ye wana kaka kopepa kaka azwi kaka elamba t-shirt ando alongoli sikoyo sengle azomipepa kaka ba bakolwa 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 bazosala na promotion wana na Tshiluba bangolwa bangolwa bazosala na promotion bangolwa ne ya boye bangolwa bazosala promotion sold out coming. Nga namona eloko na kosala su te, namona eloko na kosala su te. Wana alie da fufu masangu ya jaune, masangu ya jaune. Loba na esprit kaka mobondo c'est du réel. Omoni promotion ndenge yango wana mobondo c'est du réel, mobondo mobondo c'est du réel. Biso pe bagolo tomoni producteur oui esali biso pe plaisir. Parce que boyebisanga asali nini apa mobondo c'est du réel wana mobondo c'est du réel, mobondo c'est du réel, mobondo c'est du réel, mobondo c'est du réel. Donc trouver ça eza normal. Banda tokangama eka na phrase wana mobondo c'est du réel. Mobondo c'est du réel. Banda tokangami kaka na yango. Bo trouve yango eza normal. Concert eza dans deux mois. Concert eza dans deux mois awa. Tobeta ndule. Le padre obeta ndule. Producteur mobimba alingi euh, yoka euh, Gladys abi producteur mobimba alingi kaka Facebook. Facebook producteur mobimba Facebook na Facebook. Facebook mobondo se du réel, mobondo se du réel, mobondo. Nga kuna banda kutu banda ku makambo nini nakendaka na page na ye kutu te nakendaka kuna kutu te alamba lia asumba nga akotaka page ya le padre na fai na le padre na su nga page nakotaka page ya le padre bawa nyonso ya tikali wana bordi kaka atina eh producteur akomi mobondo c'est du réel akati partout atindeli nga na sui na publie yango eh nga bilo na bango na oh, so ba producteur eh, lamba liadi ya kobetisa papa Hervé o gagner papa Hervé pas azwi mwa chicon ale totamboli biso biso ba gladiateur toye ndule alobi asala promotion na facebook eh? ah nzambe asalaka promotion akontinue kaka na promotion na facebook akontinue nango akontinue nango c'est très bien mpo na ye akontinue na promotion na facebook c'est très bien eh, soit disant producteur nanani nanana eh, mais c'est eza grave hein? mais par contre Par contre, soki bo bomona Efranjo ekoma te oh, producteur na ye eza leta leta te bango kuna batie bafiche na Paris kuna bafiche ezali bapano ma ya minene ba bafiche oyo bafiche ya minene ekozwa ah, affiche yango eza eza ma ya minene ko okobunga okolongwa otemi boye na re obate omona yango ko eza ya monene eza ma ya monene ma affiche ma epanzuma na, na d'enfer rochero ezali na red d'enfer rochero ezali na université ezali na banio ezali na ba na ba ba miso tini amonaki ba misusu wana tia ekate na na leka leka mbamba eh na nini oyo na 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 champ ezali na metro obima na champ na champ na champ na champ ezali na metro wana ezali na nini nango affiche ya monene ya efanjo ya concert ya efanjo ezali sikoyo ya biso biso mpe tobeta avant efanjo eza te ah, donc nde producteur na biso acree scène de nini na facebook eh? Eh, nzambe ah, nzambe eh, dieu ha biso ba heureusement eh, le padre alobaka azala na bagaulois na ye eh. merci ya le padre le padre merci aussi à tous les gaulois gauloises eh, il faut kozala kaka bagaulois il faut kozalaka mpona parce que sans biso ma plein sans biso ma plein sans biso ma ma plein ma plein ma plein ça veut dire que okutana ah omoni titole kuta abakisi na périphérique na périph na porte d'orléans eza oyo etournaka omoni titole na yo moko toyo obakisa susu omoni bango kuna na, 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 ya ya université ya efanjo na vuzola yango ma na longola yango na benda esprit criminel nini na benda yango ma na kata yango kanda oyo nazalaki nango kanda oyo ma nazalaki nango nabenda yango ma napasola yango we mama la presse olingi omata natindela demande kasi ah abi olingi namata ah mama la presse soki omata omati Bonjour Maréchal. Bonsoir, eh, bonjour. namoni nde demande ekoteli yo na ndo tuna mpo yango naza un peu occupé na bana donc euh, ah, okay. donc nazoyoka ndenge ozoloba kua oloba vraimen makambo ya solo parce que totikali kaka na deux mois ya concert mais tosentir vraiment euh, pro, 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 soki producteur wana azotia makambo en œuvre te ti sikoyo na bachaîne internationale neti bachaîne ya minene ya france awa eh, bakokaki kodelege ata quelque équipe ya communication ya papa herve baleka événement eza awa na france hmm? na babus tomonaki na, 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 na bruxelles kuna na, na, na belgique kuna ndenge ndenge esalamaki décoration même ti na babus tout ça ti na batram ba na banini eh? Tomonaki ndenge ezalaki mpena promotion ya haut niveau. Ya, ya Belgique te, ya Belgique te, ya Belgique kuna bakenda otya bandako esila te, pardon, pardon. Wana ezalaki ezalaki nini Suisse, hein? Ah, Suisse, wana ezalaki Suisse, pardon. Eh, tomonaki donc awa mpe sikoyo, awa mpe sikoyo tozomona bapano ya minene nde ozoloba wana, baaffiche, tout ça, il ne bouge pas. Abimisa mbongo, atia en œuvre. Totikali na 2 mois, promotion esalama, bato basala, aosala, aosala bien te. Biso toyebi ke biso bagaulois tosala part na biso, mais ye mpe en tant que producteur, produit oyo ye azoproduire wana eza produit ya monene. Ferre aza produit ya bajete, il faut abimisa mbongo, Si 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 si, parce que nga naomona on dirait bango tema bamesani déjà, baomona ke bagaulois toyaka mobondo, parce que ye ekomi kaka mobondo, c'est du réel, promotion na yango wana. Kasi mobondo c'est du réel, mais wana eza part na biso. Parce que ye, il faut remplir mpe part na ye, asala promotion ya artiste, asala promotion ya événement, abimisa mbongo, promotion esalama makasi, parce que promotion nde elamusaka. Totikali na 2 mois ya concert, eyaka ozwa mbongo te, afandi na ye bongo. Après ayebi kaka que non, rentabilité ezali mpo le mobondo c'est du réel, c'est pas du bluff. Non, abimisa mbongo. Je suis un peu occupé. Ah, maréchal, naolanda na nga na nse. Ok mère. Bon, jusqu'à présent, bato moto asalela biso promotion après moi secousse, eza papa Alfred na kati ya Suisse. Après secousse, tomonama ke atiela biso affiche ma na métro ma ezotambola ma Suisse mobimba. Papa Alfred, bonsoir. BG Mara. Ouais, bonsoir Mobutu, boni? Bien, kitoko, boni yo? Kimia, père. Nabi, mais nga na omona sikoyo producteur wana aza na ye amateur. Pourquoi? Parce que un producteur qui est professionnel akozelaka te ke non, ba banini, artiste ateka ti na ba eh, gema artiste ateka na nini, na ateka babillet nyonso mpo atenter chance na ye. Soki ateki babillet te mbala moko, akonini, akosala su dépense te, tu vois? Ngai nga naomona ke non, aza na ye amateur. Yango moi je me pose la question de savoir to baproducteur yango bayaka mpo baproduire le padre, est ce que bureau ya le padre bazwaka temps ya kovérifier nanu te, bayeba? Parce que makambo oyo ekóma trop. Bazwaka nanu temps ya koyeba te ke non, est ce que producteur oyo, il est vraiment un producteur ou bien aza un producteur oyo abandi sika? Ozokoba, parce que producteur, il faut ozala na expérience.